Motema ya moto sinde esika Nkolo afandaka, kasi lelo moto afandisi makambo ya mabe na motema na ye. Oh, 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 oh. Pamba te. Alléluia. Mitema ya bato, mitema ebiki te. Alléluia. Abendo mbasi, luka nanu osala likambo moko. Eh, papa. Luka nanu otya nanu mabondeli mpo olala te. Je n'ai pas dormi. Bana ya oyo ekomi ya mabe. Nalali te butu ya lelo mpo nazokanisa ndenge ki moto na ye bouge. Une sorte ya dépression mentale, comme on m'a dit. Eh, mota eh, yango wana. Olobi maman? Mota mapa eh? Non, bah, une dépression. Eh. Oyo ayaki wana eza liboma. Wana eza banini Mais te c'est la boyoka. eza baner. Nga nayebi bino bato ya Eza katolike baner. bobwaka bamai na bino wana Wana bolobi eza mwa liboma. liloba. Boza- Eh, Eza ebikisi. liboma, c'est Ngai évident. nabengi bino mpo na nini? Soko moto okufaka ozala na molimo mabe, Batia obimelaka bato. Baotya 100, Bakosala batie mwani cérémonie. bougie, batie boye bosali. Eh, ezalaka bonganga te, kasi ezala bonganga ya Nzambe. Yango wana Na balobi na tobengi. butu nazalaki na Luc 23 34 oyo elobi: le Christ est mort en pardonnant à ses bourreaux. Père, pardonne-les. Luc 23 24. Nous pouvons en toute assurance nous appuyer sur le Seigneur. Par là, na naloba nini? Omoni biso toza basali ya Nzambe. Nalobaka Nzambe aza na religion te. C'est vrai que tokabwana, misu bazali boye, bazali boye, mais biso nyonso toza na Nzambe mo moko. Moko. Ndenge Nzambe azali be mo moko. Elakisi que biso il faut totambola selon mibeko. Nzambe alobi lisumu te, tambola na ndenge ya bolamu, salaka bola bolamu mpo likolo mpe ezala kofo kofongwama. Donc na yango nalobi, nalobaka souvent, omoi lisumu ya moto oyo asalelaka Nzambe te na moto oyo Nzambe abengaki mpo asalela ye, tolobi teke ya monene ya moke ezali, mais na ba ndenge balobaka na suka nango, lifuti nango, Nzambe mpe ndenge abetelaka fimbo ezalaka ndenge moko te. Hein? Ezali ekeseni. Nyonso parce eza que kaka. yo ozali mosali na ye, oza mpona kobenda bato baya bamona bokonzi ya likolo. Ntango eza kobengana bango na makambo ozosala, ekomi grave. Oyo ezosala ndeko na biso Abengombe ezali fimbo, ezali fimbo Nzambe abeti. Sikoyo obonga te. Nazoyebisa bino, nazali mosali na Nzambe. Oyo eza fimbo, nazoyebisa bino ya solo. Boza libota na ye, nakobombela bino te. Ye déjà azalaka na biso na couvent te. Soki azalaki aza moto akoki kokweya, biso tokosangana, tolobi nini? Tosali losambo pour que abe ya mabe ezonga lisusu te. Sikoyo. Me mabe elekaki ebele. Sikoyo. Sikoyo, parole olingi oloba nini? Abe Ndombasi, nalobi boye mpo yo otikalaka kuna mpo ozosala mosala na yo malamu. Sikoyo ndenge oyaka te, otali ye, ozongi, oyokaka mpe raporo nyonso, mpo biso tozwa yo lokola mosantu, tozwa yo te di na ye oyo alingaka ye mingi mpo oyo ayokaka ye mawa. Ozwaka ntango te ya kovandisa ye ntango tozopesa yo raporo: tala azwi basi, tala basi bato oyaka lokiliko, tala akendaki koluka leki na ye Mimi, tala alukaki leki na ye Luna. Ozwa ntango te Fatia tanga. kovandisi ye. Ah, tika nanu, tika nanu babiloko wana. Boni ezalaka te? Fala tianga zemi yango. Ovandisi ye mpo opesa ye toli. Eh, bazemi yango tie basi fa tianga mpe. Sikoyo gi aza mpe mona moke te. Eloko oyo asala, asala mabe kuna, abimi awa mpe ajo okobaka na mabe. Sika ndenge Nzambe Sikoyo- abeti ye fimbo bongo Ebonga te. wana te, moyalimbisa ye ekozala te. Non, nalobi bongo te. Maman, songa Oyebi kusuko na na ngai Nzambe. avanda na bongo po se Pwani. calmer, po se Pwani. calmer, parce que Moto moto aza na aye komema couvent ye kuna. asali mabe makasi. Eh. On l'a sorti de là, Eh. normalement faut que changer. Bon, moto Mais ya qui n'a pas abongwanaka. changé à s'empirer lisusu. Moto Moi, je soki pense que asali c'est mieux mabe, dans la bongo. Nzambe akobeta ye fimbo mbala Toyoka na nsima. nganga ya Nzambe. Mpo mbala nsima azala mayele. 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 Kasi ye lokola jui mayele te, moya mpe balimbisa ye. Eya te. Non, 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 eza possible, mais nazotalisa nde oyo ezali cause ya motu na ye ndenge ebebi. Eza koloba ke biso Mona, bebe ngai tokotikela ya bebo. mabondeli te. Moi déjà nasololi na Mimi. Mimi, yo olingi okwea be na likambo ya bato oyo. Ah. Mimi na likambo oyo olingi okwea oyo yo nde okobela tulu oyo moto ya liboma. Yo okobela liboma. Mambo eza no sérieux aye ndeko na yo bazo résoudre yango yo kuna ozokimitika yo. Yango obele kotula. Kasi ata azwi obo abimi no kasi akolinga yo. Abengombe. Linga mobali alinga yo. Abengombe akoyoka bien. Akoyoka bien. Mais natalisi bino kaka ezali fimbo ya Nzambe. Tokosala tokosala misa moko tokosala misa moko oyo ye abe ngombe tokotika ye na maboko ya nzambe tokokende na galate 5 4 esika oyo tokolela nzambe mawa na ye ezala mais nayoki mpasi parce que omoni tozoloba mingi ke eh, mabe ezowuta kaka eh, bandimi na biso basali na ye oyo tozosala de fois ezozala mabe ya kotala yo ozali mokambi ozali servant de dieu babengi yo abe curé mais oza moto okoti na debauche okoti na impudicité na nyonso wana ezosala mpasi ezofingisa bareligion na biso ozala moto ya katholike ozala protestant ozala nani hmm. bakoloba nini tala basali ya nzambe bazotambola mabe eh. Eh, eza lokola oyo moko momonaki batiaki na réseau sociaux hmm. oyo amelaki masanga pare ye hmm. na abe abe tuisana Eh, oyo abinaki abinaki wana ah, eh, nayebi ye ezalaki soni na mosusu batiaki ta libele ta libele wana nani mama maona mwasi mako ayembelaka nzambe yoka libele baangele baza likolo baange bazali nzambe pesa kimia na libota nzambe mpe omoni tata wana ye moto aobeta batututu wana te nani bongo nani mwana moke oyo akoma na ndako oyo nani ngi te tata bokela ata mai na bino wana bobwakanzambe asala bokela ye mai wana nzambe asala te basala nzambe na basetre oyo bayembelaka nzambe basalela nzambe na bosolo basi mosusu bakoya komeka yo ayebi te okoya alati yo lipeka ya kokita mpo yo olula obe ntolo na ye mosusu akoluka te amona yo ate mekape ate nini mpo yo atalaka yo miso soki yo te ye mpe ata yo ati yo mama mpo yo okweya kasi botelemaka na bopikiliki ya bokundu ya mobali mpona basi ya kisasa oyo tozo omona na mabota mingi balingi kosala seduction ya suka na koloba ndenge mama alobaki tobwakela bwakele mai emoni biso tobwakaka mai pampamba te mpo nabwakela yo mai soki na bino nabwakela yo mai ezalisi ke ezali ezali na kalkile ya nzambe. Ebi oyo nyonso eza kaka berere oyo nyonso oyo tosala so tolandaka na biso ata sango atikalaka na kufa ndenge tozala bien taka tokomi nango kindumba eleki biso na kuva babengani biso na kuva sikoyo otala mpasi tose retourne kindumba tomema kindumba ti na couvent maintenant tala baconséquence so toyokaki tolingaki jamais tobima na couvent. On était là-bas trop bien. Toyela presani so tolinga tokei couvent tovoa tosala viango libanda tokoti couvent tobimi tala malédiction mobali oyo tobimi na couvent finalement asenga trouve liboma et nous deux tozwa na bazemi. Qu'est-ce qu'on doit faire maintenant? Attends, Madi. Nyonso wana eza à cause ya nani? C'est pas à cause de toi. Se tolanda ye maloba baconseil bato nyonso babandi opesa biso me tosuka ye boye te. Oyo tokende couvent, toke couvent. Oyo tobanda osala yango na ndenge baja cache cache tobima na basango. Na bato oboya na ngai, mais tu m'avais forcé mpo toutiliser kimapasa. Mpe en plus oyebisaki nga no il faut tobimaka na mobali moko. Quelle condition opesa ye nga? Nyonso wana tobanda olundelaka nzoto mosala mpo na mbongo. Sikoyo mokili yango etie biso wapi? Nde tobanda obeta mokili, mokili etie biso wapi? Biso sikoyo totrouve na la zemi, en plus toza libanda, famille eza te. Regarde, je sais pas quoi faire. Qu'est-ce qu'on doit faire maintenant? Je ne sais pas. Tozonga na couvent to tokutana basango mosusu topartage na bango kama bakoki koyede biso. On peut pas vivre comme ça. Mobali liboma, qu'est-ce qu'on doit faire? Je suis limitée. Mama. entre yo na papa Serge. Au premier jour omona papa Serge, osepela na ye te. Osepela na ye te. Okangama papa Serge alonga mosala. Mama tokoli. Kobombela biso eloko te. Cet homme là Serge ye moto azala gérant ya biloko na nga nyonso eskokanga mbongo nyonso soki lelo nakoma par terre ya mpona moto wana alia biso na papa mbongo tout e akima etant namonaki pembeni na bino namoni na ndako oyo kotala deja moto akomi domestique seke aza na moyen ozongisela biso oyo nyonso ayiba te yango na ndo abengana ye na linga ye te. Bonjour. Yo adresse oyo obosana te. Nazoyebi biso kata na yo na bana na nga ozoyoka te na ye te eya problème nini yango na yo bana oyebeli pampers te oyebeli le te oyebeli maternité te nde bana oyo ozoya kobetaka batu mpo ya kotraumatise bana na ngai oyebi nani oyo asala mpo bana wana bazala oyo baza lelo lelo nde omimoni oza un bon père mpo na bana wana eh? abe serge nasina soki basango babotaka te keba keba nayebisi yo bana na nga omona bango esu te na promettre yo omona bana na nga su te bazozonga lubumbashi omona bango su te c'est question d'une vérité vérité oyo oyo il faut eyebana vérité nini lelo nde odeko lelo nde oza na mposa ya vérité vérité wana yo oza na mposa nango lelo mais oui parce que je t'ai cherché ntango nazalaki na besoin na yo to nazala na besoin vérité wana omonanaka oyebi réponse na yo basango tobotaka te yo mpo ozalaki na posa te oyoki bayebaki nga na bota olobaki basango babotaka te bakolongola ngo na séminaire te mpo na nga obebisa eh, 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 ve na yo osala te na nzambe mpo na nga elelo yo aluka bana epa na nga tu es malade oa malade banyama baotambola na mutu nazotombola libumu na otomboli mutu nwa monene wana okei obosani adresse oyo nazotombola libumu na wana otomboli mutu na yo e okei obosani bana wana omona bana wana lisusu te bana wana to bazali na besoin na yo comme un père omonana te okata ve oza su sango te zonga na séminaire ti zonga na séminaire koya koluka bana epa na nga te na na bana no te baza bana na nga boma malade et elles doivent savoir que na papa na bango omona bango su te na promettre yo omona bango su te la vérité finit toujours par triompher vérité nini vérité nini na na bana no te quels sont mes enfants bana na babana no te baza bana na yo te papa na bango komona ye kofi babana na yo te papa na bango kofi aza na lubumbashi ok malade soki ozomema mpe nzoto wana oya kokota kolakisa bana tala nayebisi yo toma yo na promettre yo so olingi vi na yo bosana bana na nga soki ozokontinue kolanda bana na nga na oboma yo nayebisi yo déjà liwa na yo ezala maboko na nga je te dois rien rien tu me dois rien ange sauf la reconnaissance de mes enfants oyoki te baoluka bino kuna epa epa ya be epa ya cardinal alobaki sango nyonso aza na mwana bakokanga ya longo ye deja soki longola lelo ya oluka bana epa na na bana na yo ayebi nga ngapi nayebi on se connaît Maman Kosi. Papa Serge, papa na biso. Nayebi deja verité nyonso. Ayebisi biso. Touti epa papa Serge. Maman Kosi, touti deja kuna. Ayebisi biso verité. Na manipula papa na nga na ndako oyo. Yebisa biso. Nayebisaka papa na. Non, yebisa biso. Alors soki papa Serge aza papa na biso, o papa Kofi aza nani mpa na biso? Oui. Maman, toi mikolo. Maman, o comprendre eloko oyo osala biso. O comprendre yango maman. Maman, toi juste na biso oyebisa biso verité kovanda boye te. Maman. Mabe nini papa nasalaki mabe nini mabe nini nga ah! Na comprendre. Papa Serge aza papa ya biso. Po silence na yo elingi oloba oui. Merci na ofuti biso mama. Te mama, mama ovanda boye te. Dis au moins quelque chose maman. Dis que ce n'est pas vrai maman. Motema ya moto sinde esika nkolo afandaka, kasi lelo moto afandisi makambo ya mabe na motema na ye. Cet homme m'a beaucoup fait souffrir. C'est ça mon histoire avec votre abbé Serge. Moni poefina nayebisa yo likambo moko mpo oyeba lelo omonaki mapasi oyo bazalaki palapala palapala awa nabengana bango nalandaki bango na nzete awa batii moto makasi nabengani bango bajonga na di ya luna nabwaka ye mpo ye alingaka atia moto makasi nabwaka rodi oyebi ntina nini natikaki yo natikaki yo mpo naboyi nabwaka yo libanda bato baloba te a ah, mpo na nini obwaki ye bendika mpe bozai ti na societe mpe komona yo oza kuti oza moto malamu kasi olingaki oyo akumba na bolingo oyo beyaka bato mwa mangala kasi natali yo lokola mokolo te oza kuti yo okovanda na biso okobota awa ngai na baseme na yo tokozwa yo na mokumba mpo moto wana gi bokomona ye lisusu te moto wana yo moko omoni ndenge totamboli basante nyonso tokende na eh, telema basango balobi eza eh, eh, basango ye moko mpe ayebi te ndenge basango balobaki te aza bongo akobonga te mpo na bilakeli mabe babengani yo na kuva ojongi ndako olobi te nasala etonga osala etonga nzoka nde etonga yango ya kozwaka basi ta ndenge botandamaki awa omonaki balobi te ye akobonga lisusu te mpo na wana eza bilakeli mabe olongwe kuna obebisi oye awa obebisi ate etonga awa mpe naboyi te etonga yango ekomi ya mabe yango omoni napanzaki bino awa mama na ngai wana eza kofingisa basango bamesela be bato oyo bafingisaka bango yango bango wana lokola bangi nzoka nde tozala na basango ya motema maamu bamesela be bazali oyo bazosala mosala na bango na bosolo ndenge moko na bapastere oyo bazosalembela nzambe na bango na solo na oyo bazosalela mokili na ndenge ya lokuta kotiaka bankisi tala gi akei kokota nkisi pilipili nde ya nkisi na makasi ozwi na ndeko pourkui mama kozalaki motema mabe ti ya niveau oyo mais non biso toyebi moto abota biso eza moto mosusu papo tozala na ye oyo abokoli biso atina biso a na kini totanga eza na bashok mosusu ekomi na vie otala na sentiment otala nkombo ya moto ezala te aza makasi condamne plus mama ya bino te nakomaltraite oyo nga na maltraite pa serge nzoka nde papa aboti ngai papa nakomi ntina niveau akoma mwana mosala na biso mpo atala ata bana ye amona ata bana ye na maltraite papa na niveau nyonso na façon nyonso ere oyo nayebi place elima aza te nayebi te soki osala nini biso toyebi kaka papa abota biso eza papa oyo aza na lubumbashi mama tv na biso wapi bo soki papa na azalaki papa mabe alinga biso te asala biso mabe ye aza makasi nayebi ke place alima aza aza bien eloo te ekomeli ye bozala bien bokondane plus mama ya bino te peut-être ezalaki na eloko moko esalaki mpasi yango omonaki abomba ye verité wana bokondane te bochoke ye aza na na choc ayebisa biso Non, Keren, il fallait yebisa biso papa na biso quel que soit na niveau oyo aza tolingai tolingaki ko tondime kaka bongo mama verité oyo nayeba ngo kala nalingaki kobetela ngo te nalingaki bino mpo boyeba ngo mpo na bona koma nalingaki te nakoma moto moko na yo obebisa famille na ngai. Tinga nini omaltraite pa Serge oyebaka. Non. Si mama bino bando nyokola pa Serge. Nayeba le pourquoi bando. Ozala makasi. Ozala makasi. Oti kopesa mama bino double passe, double choc, non c'est pas bien. Bino bwa bato bozala pembeni na ye. Oza jamais bato ya opesi pasi ya kozala mosika na ye, non c'est pas bien. Ozala makasi. D'accord? Pa Serge papa bino. Maman Jean maman bino. Bozala mosika na ye te. Maman Jean maman bino. Pa Serge papa bino. Papa maman Jean alakisa bino aza pe ka papa. Tozala combien de papa frère? Papa Serge papa biso oyo ana pe so aza sous papa na biso. Ye moto ozala combien de papa? Ya important eza balakisi bino papa biologique na bino. Oyo eza important. Mais soit bango nyonso kombo jamais jamais ata mokolo te otikala omoke mama nini non ozokoka papa d'accord na mitu aleli place ya bino naza te nga naza wana na koede yo oretrouve ale naza juste te kaka mino ensemble nalobaka mama nakoma na mpasi na bisengo toabakama ebana pamba te no. Ma soeur mardi. Ma soeur mercredi. Papa. Bomoni lifuti ya lisumu. Eloko nyonso esalamaka na mokili oyo eza na eloko moko te elekaka mayele ya Nzambe. Ya des fois ozosala makambo ozokanisa Nzambe azomona yo te, mais Nzambe azotala yo, mais tellement il est miséricorde okomona atiki yo osala bosoto na yo mais na suka ezali na mbano nango kotala ke ser mardi na ser mercredi tozalaka na bino na couvent boyebi ndenge bonde kosalela nzambe bondimaka bokaba oyo ezali nzoto na bino epai ya nzambe bolobaki ke bojura bosala baserment mais oyo bokotisa ezalaka soni na ndenge oyo esalama esalama mpo ke batia bino libanda ya couvent ngai nakanisaki na nsima na yango mes sœurs bokozwa conscience boloba ke repentance nzambe elimbisa biso parce que toza bato ya masumu mawa ya nzambe kokozala likolo na bino mais te eloko bosali ezali ke bokoki kosangana lisusu na abe ngombe moto oyo baescominie ye bino bolobi te fo tosangisa mayele tosala sikoyo lisumu elongo lelo hmm, bapesi bino mokumba boyebisa ngai eske eza malamu na miso ya nzambe papa toyebi nzambe ya malamu te eza malamu te oza bajumelle elakisi te ke bokobala mobali moko même dans la bible eza na place moko te baloba yango vous êtes des sœurs mais bokokwea esika moko te na soni ya kotala ke bozwi zemi ya mope moto yango nani moto oyo na eglise batie ye pembeni bomonaki ezalaki esengo me tala lelo ba ngai elo na koloba ezali ke kozonga na couvent to mpe na archidiocèse wana eza lokuta wana eza lokuta nandimi te parce que sango na bino deja ekomaki kuna ya eu de rapport mais oyo tokosenga sikoyo ezali ke tosenga mawa nzambe nzambe alimbisa bino lokola bokonfese yango lokola bocomprendre ke ezalaki mabe nayebisanga tokozwa masere totie kuna na zemi bokofukamela ngai te bokofukamela tata ngai naza na eloko ya kosala bino te bosali mabe epa na ngai te tata nzambe nde bosali ye mabe parce que bondimaki deja eloko moko serment bopretaki nde bobebisi mais nzambe ya mawa nayebi ka kosala quelque chose oyo ngai nakoki korecommande bino ezali pardon de prière boyebi makambo tobandaki kosala kala nazomeka kolendisa bino ke bokontinue na kosenga pardon nayebi ke nzambe aza na bino mpe nyonso kozala na kimia tokosenga elongo nzambe alimbisa masumu na biso contre toi et toi seul j'ai péché ce qui est mal à tes yeux oh je l'ai fait détourne ta face de mes fausses et, et, et enlève-toi. Enlève-toi, enlève tous mes péchés, crée à moi un cœur pur. Oh mon Dieu, renouvelle et raffermis. Neti dodo seke yango babenganelaka ye na kufa seke yango babenganela kufa ye nde abombela biso cédrik azalaka na bana ne libanda bongo makila babombaka yango makila na yo okoki kobomba yango te ye asala ve na kisango basalaka veke obota te ye aboti seke ntango bayaki kodécouvrir nde babenganaki ye tala nanu na yo makambo talaka makambo serge ndoki yango libumu eza kaka koya libumu monene libumu monene ya buzuba ata ngai ekoki koya koloba na ngai te yaya tala ndenge mokana sala banda kaka na tuna yulunguli nini nakufa akimi ngai ti lelo verité kaka pamba bolamu kaka na ntongo babino kaka bima mbala moko donc ezalaki na cause te cause yango oyo sikoyo kuna mpe na mosala omonana te sikoyo boyebi place akomi te nga kutu lubi mokolo mobimba natie telefone ti sikoyo kredi ezali kuna telefone eza koleka te bongo bana bana mosala nasala na ya kobenga ye kaka ya kobenga bana nda kobenga ye nimero ezoleka te aluba kaka esika ye aza esi yebani nango wana soni soni moto ezosala ye azongane kaka lupangu lupangu na biso moko ayaka nga nakobeta ya mona vandi bana tali mpenza abi mama ange azali na raison mama ange azali na raison mais pourquoi banda koboya papa wana na ndako donc banda kaka monaka ye ye mama wana motema ebeba kanti aza koyeba oyo bana na ye donc makambo oyo asali ye akinila ye bana sikoyo aye komona bana bakoli akomi tata mosala aye azali mwana mosala te azali tata mosala ndenge aza wana tata mosala koko mosala soki tokende kosala trouble yo koswana kobundisa te ngai nasuka wapi wana bandeko na ngai ata toyebanaki mokolo mais baza bandeko na baa makila na ngai lelo nalinga natala bango afasi mpe na ngai loli to na otala bango ndeni na soni ya modele wana papa eleki makambo lokola mwana mokie nga naza komona kotanga mpe mingi soki eleki ekomisaka motusobaokoki kokoma zuba suku basango kuna na kufa babebisi ye eza nde aza na motema mabe oyo abombela bino famille verité bato mosusu bakoyeba eloko wana te mais famille efo boyeba yo moto osololaki na bango bana yango balobaki oyo kasi esaka lamuki ntongo moko esi eza facile papa moko atika bino kaka ntongo moko boreconnaitre kamba moko papa ya biso ezwa bango temps bana na se ya choc réaction ya bango nyonso envers nga to envers biso eza normal mpo bana na se ya choc nga nakopesa bango foti te foti nde ya moto alukaki bazala na mokili awa moto nga nakopesa foti nde ye yo potase ya bakona na kobota te na kosala bote yo okenda kobima na bafamili na bango yaye talanga makambo naza na biloko babinganeli nga kuna boye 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 nga boyi nakende ezali te mwasi yango nkombo na ye boyi bana bakombo na bango boye nga moko ata balinga kofinga nga nanga naloba kaka botala bango te botala ngai minerval ebimi tata mwasi oyo elobi boye nakamati ndambo bongo napesi ye baporte eza libele nakamati porte bana wana dependre na bango kutu bana na minerval ntango ye azalaki sango nga dependre na baporte oyo kasi bongo ye azalaki nango ye azali kokima nsoni Abbé Pierrot. Abbé Pierrot. L'évangile selon Luc. Matthieu, Marc, Jean, Jude, Jacques, Pierre, Paul, chez les Corinthiens, Paul, chez les Colossiens. Deux Thessanologies. Deux Thessanologies. Thessaloniciens. La Bible déclare Heureux le pauvre en esprit. Si Dieu est avec nous, qui peut être contre nous Que mille tombent à notre gauche, dix mille à notre droite, et nous ne serons jamais atteints. Lorsque l'ennemi nous attaque par un chemin, il fuira par ce chemin. Je suis sans souci. Car je décharge tous mes soucis sur Jésus. Dieu est les indécis. Dieu est les indécis. Que celui qui est en Christ sache que Christ est vivant et il est le rémunérateur de ceux qui le cherchent. Boboto, Bondeko. Motema ya moto sinde esika nkolo afandaka, kasi lelo moto afandisi makambo ya mabe na motema na ye. Chuchu, oza na mbongo futa? Aza te, mama aza moto apeti. Atia, soki mama azwi problème ya santé. Azali problème. 3, 2, 1, 0. Atia. Pa problème ya santé te. Mama aza mobimba. Eloko elienge nde elie ndenge alianga na bon marché. Eh. Action. Tokosala yango awawa. Nzoto ya Kristo tokoka basambela na église oyo osambela. Tu peux mettre la Bible de côté, je te cogne. Non, il est du temps au bête à Pai te, toza na yo tokokende longo. Action. Kofi bato ya mandomba. Un peu d'exercice physique. Nakobeta makofi eza lokola leki moko kuna esika nazali, naki kotala famille alingi atia monoko. Bon, nangaki nasimbe na nzoto na corrige ye, nangaki nabete mbangu vraiment. Natali ke na bomoto nakobeta ye mbangu. Na wana C'est bon. Nakobungisa boyambi na ngai te mpo na bato ya mokili. Banso Wana te. Mimi e, Mimi ta. Pupolela mbo. Il faut pesanga mposa na kwanza kwanza na bina bina me nakos banini Bomeka ngai. Biso tosala yango na yo te. Epai na ye bolasa, c'est comme si boza basimple. Biso tosala yango na yo te. Maboma na bino. Tata sango. Ozali kofinga. Otikali ngai. Tala, okokende te, okozala awa, tokozala na yo, ozosakana na biso. Bazalaka boye. Tokota oza longola sukali. Action. Voilà, attention. T'es vieux Guy. Vieux Guy. Zéro. Action. Ezongaka obe na monoko. Kasi ezotuta ngai. Yo mpe namoni lokola kisango yango na ndako oyo olingi olutisa limbisa ye. Bisa bengombe. Tosisa ko tobima. 3, 2, 1, 0. Action. Aya kosenga gi bolimbisi na nini? Mama, kanda na ye likolo efungwami lola banzelu bayambika likolo efungwami batela na yoka. Kasi mingi batiaka nyopio be mpo na kotala basi mpo na facebook. Eloo moko eleyo. Soko na yo mpe ta mandefu lokola bana mibali oyo basaka bango pivi misala na bino. Action. 3, 2, 1, 0. Action. Papa, ndenge naloba nini, ndenge naloba boye, omoni biso toza basali na Nzambe. Action. Donc na nyonso wana ezosala mpasi. Merci. Action. Voilà, là, merci. C'est bon. Esengeli ezala na lifuta nango. Boyoki ngai? Ngai nazali. Motema ya moto sinde esika Nkolo afandaka, kasi lelo moto afandisi makambo ya mabe na motema na ye. Ikisana no mitema, ikisana no mitema, ikisana no mitema. Oh, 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 oh. Pamba te. Alléluia. Ikisana no mitema, ikisana no mitema, mitema ya bato, ikisana no mitema, mitema ebiki te. Alléluia. Bikisa nanu mitema, bikisa nanu mitema ya bato. Bikisa, bikisa mitema ya bato, pamba te mitema ebiki te. Bikisa nanu mitema ya bakristo, bikisa mitema bayengebene, bikisa nanu mitema ya bato na yo, pamba te mitema ebiki te. Aleluya. Ikisana no mitema, ikisana no mitema, Batela motema na yo esale makambo ya Yesu. Ikisana no mitema, Esalela bato mabe te. Pamba te mitema ebiki te. Basusu tozobenga bango bateyi, baza koteya Yesu na monoko, na motema Yesu aza ti. Lolenge na bango akosalela ekomi mabe makasi, pamba te mitema ebiki te. Basusu tozobenga bango baprofete, aza kosakola makambo euti na mayele na bango moko. Nini kaka bato bapesa bango mbongo, pamba te mitema ebiki te. Bikisa nanu mitema ya bato, bikisa mitema ya bakristo, Bikisa nanu mitema ya bato. Naleli motema, motema ebiki te. Mosusu akomisi nkolo lokola motuka na ye oyo biso bakongole tobengaka 207 ekobima na ntongo na poko ememela ye mbongo pamba ti mitema ebiki te. Basusu tozobenga bango bayembi, baza koyemba Yesu na monoko na motema Yesu aza te. Kindumba, lolendo, lokuta, makambo ya bambabamba, awo pamba te mitema ebiki te. Oza wawa mitema, mitema ya bato eza na mabaku mingi Yesu pamba te. Mosusu mote azoteya ye maloba Nzambe na monoko na ye aza kozongisa baamen, kasi na kati ya motema motei aza te pamba te motema ebiki te. Motuna na nga nani amemi poison na kati ya eklesia? Nani lisusu amemi bokabwani ya batei? Bakomi kobwaka na bajeton na batele na bisika ya bamateya na bango pamba te mitema.